na zala na batua baba babengana yo bapekisa koleka susu na bashene wana te pilipili yo so ba fanti na ngai suffit babi tout bafan tout partout dans le monde pour s'abonner massivement à Socrate TV. Actuellement, vous êtes branchés sur Socrate TV. Socrate TV bafoulaka bamisien na ndenge bajournaliste nayebisaki bango déjà Karim Mokonzi nde makambo mpo ya baréalité eza parce bato balobaka bien mpo s'abonner massivement na Socrate TV nulle part ailleurs bafani tout ya la crème fraîche kwanga na muchambu kitoko mingi allez-moi. Bonjour, bonsoir, c'est Mekani Oulalu, Nagafa Zana Isumu, M. Mestico, Grand Platon Moyamoyo, nous sommes au grand songi.com de l'eau, nous avons pilipili, mokonzi, où va bien la pilipili. Le bon pilipili va bien gagner, va déboulonner, les loups qui brasa, nous avons pilipili, mokonzi, toi, nani nde mwana suka ya Karim Mokonzi. Les œuvres dans l'élo, puis les mots, nous allons déjà, vous allez brancher, et belé, ma biche aussi, nous allons brancher, M4 Christy, Fallon Bongeli, Christelle Kabea, nous allons brancher vraiment, vous allez faire son nez, c'est pour voir le trop. Puis va bien qui est, puis mais nous allons comprendre la vérité, en un salon, la couronne royale mixte. La couronne royale mixte, il y a un fils à Santo Sala, on bien. De Kata Sosoana, il y a un Katango. Donc, c'est moi votre M de cinéaste, le Mekani Olaluna, Sakawana, Olanalanda. Vous s'abonnez massivement. Qui me base à moi de chaîne à Bino, chaîne à Mekani Olaluna, il y a tout de qui me base à moi, il faut s'abonner vraiment. Pour partager ma vidéo, pour liker, pour commenter, pour commentaire. On va faire un commentaire. Beaucoup de gens ont un commentaire. Vous avez fait un bon délit, vous avez fait un bon modèle. Vous avez fait une prière, pour protéger les gens. Parce que nous sommes tous les gens qui ont ma casse. Pour la vie à moi, tout de suite, pour la vie, on bye. Bonjour et bonsoir na balandi nyonso. Vous avez grand plateau. Vous avez chroniqueur à solo. Ba chroniqueur baina mambasika kilelo. Lelo tozawana to ya belbino. Mwana suka ya Karim Mokonzi. Mais to éviter Karim Mokonzi on comme la bana suka combien? Koto to ka mwana suka. Koto to ka o mwana suka donc toze baté milinga koti. Yango lelo ngana à l'entungu. Moi, Karim Mokonzi, Laetitia Pilipili, et n'habite quoi, ça déjà Makambo. Toyoka épée, toyeba, véritable Makambo. Milinga Bilingo eza, nanya na faute, nanya na tort. Pour moi, n'habit Karim Mokonzi, et pena kotaza, Makambo eza ngati, oza kola, école à rando, école à Karim Mokonzi. Président n'habite à Vato, phrase ya Obaksa, na annonce. Oui, tu as qui m'a sauvé si la raté. Donc, ceux ici, les gens qui sont là, ceux ici, donc, il y a un moment où tu as envie, piment, tu as la base des araïs, ils aillent, les colos. Il y a un autre robot dans la question, ils ont bien. Et piment. Karim Mokonzi a bengana yo. A bengana yo. Quelque part, tu vas avoir un peu de temps. papa TV zaka radio te YouTube église te aux internet obengana na cause ni chaque jour pour tout le monde inabundela kae ba émission expressanga na sala boy ba pele comme kota yo fini mutu boy ba mani ke ba olu kantina pale yo pima yo tambulanga na avion non risque vie oh obengana na problème na monde na doser suite ba mamnanga na ba projet nanga mutuna sazara bon ba problème na mambebe le mbala da badi. Bonjour et bonsoir na balandinia soya. Aux grand plateau le autre mbelbino moi na suka Karim Mokonzi. Mais toze baté nani nde moi na suka solo ya Karim Mokonzi. Yoko kenda na yo présenter biso te ke o nde moi na suka nanga. Otiki milinga M4 Christy boza la brancher mami Jocelyne Kolando Fallon Bongeli
lelo toyambeli bino pilipili mokonzi talaka aza na mopanzi na nga ana kanda kosakana te donc nayebi te poavo talaka ndenge avimbani ye nde akoexplike biso vérité kote eza banani baa na faute banani baa na tort président na nga lensungu nayebi te so oza na likambo ya koloba ya kobakisa na annonce mais oui likambo ekozanga te mpo talaka kini masolo esilaka te papi tosilava na yo loba donc yango moni soki mosala esili biso mpe makambo esili yango masolo mpenza eza mingi Karine Mokonzi pima aza donc yango en tout cas tofuye ye toyozwa ya na salon la couronne royale epai ya Maria Mboyo mwasi ya pembe na Edaka Malando bango bayambaka biso na bacadre boye yango te Mati Matondo mama na bana na nga ye mo aza na Londres nayebi ke simba yosimba bon mingi pima nayebi te d'abord santé ndenge nini wa président santé pepeleka ndolo mungu pima balobi mais omoni Claudine Matondo atuninga na Londres atuninga abi mpo ani pima asalika choix ya Karine Mokonzi omoni Karine Mokonzi mwa réputation mama babi yo réputation eza na bien te na bakini nayebi te. Oui, à l'époque là watu oyebi yango Karine Mokonzi azalaki moto ya baranking oke kote boye asolanga bato boye te kote boye tout parce que yo ovanoka boponi sa choix na motu moko azalaki ne rankiner kande balobaka pesa makambo ozanaka nakosa bino te mami ndenge aza bongo j'étais salé à pasteur koto ozali Karine Mokonzi la baronne moi ça l'été église catholique na valeur babi yo nde makambo moi ça pembe makasi tina kati kande nalobaka pima na yo pilipili de makambo Laetitia Lukeba na la crème fraîche chez moi si nzambe kande tolobaka donc na bana ozala na yo tina suka na okena bango bongo nazalaki na batante yo yebi suite à makambo na yebi soki wana na sole na yo namoni bato bayeba lobi ongande kinganzi nase bino soki na ye nazolenga boye vedi na kanda makasi Laetitia tozala pourquoi choix ya Karine Mokonzi choix ya Karine Mokonzi po yende makambo Karine Mokonzi alokola baweranson na bakini awa bafali pupa président nanga faire rigole à papier V nde bafula nayebi si yo ya makila déjà depuis natasha mokoko ayebi makambo ke etowana ndenge apale ke pilipili fa na Karine mais pima oyebi ke yaza moto arando est ce que okokarando yango okokarando mpo yaza moto arando papa internet ezalaka église te omona internet o eza te totie bible toloki vexe tosali tondeni mpo tobonga mitema te awa eza boye olobi nayebisaka bino chaque jour internet eza église te mais pima yo togangela Karine Mokonzi ogangela Karine Mokonzi mais nga nayokaki pima babengani ye Karine Mokonzi adeboulone ye banani ndenge pima aza boye badeboulone ye babengani oloba na bino pima aza deboulone bayebisaki koleka su te na makambo ya Karine Mokonzi mais yebisi biso aza mwana suka Karine Mokonzi siko kote kuna mpe tozoyoka ye mpe mwana suka sikoyo itila otanga kombo yo mo oyebi déjà nani akobengana nga parce que nga na mami toza bien toza na bonne relation tokomamaka tout moment obengana nga na cause nini wana nayebi na bakambo na nga na bandeki kosala ezalaki ete esalelaki temps oyo mois 2 mois oyo naleka na tele te ezali na makambo na nga mo privé ndenge ezalaka bon biso mpe toyoki na 2 mois na oyo kimi internet wana osaki molo okimi te na sala na bemission te parce que na dena mamu nanga ya osala bomoto lalisi Karine Mokonzi amta direct osali lelo bosali bolo yaza lokola bawera silaka te mokolo osali bomo ebeta kaka donc ata nazalaki te mpo na ye na mamu nanga donc nde nayeba nopesa kaka makambo po Karine Mokonzi aza déjà makambo pima na crème fraîche aza mpe moto ya makambo nde nini na minute oyo relation na yo na batrésir relation na yo na bacharge ya Mokonzi mpo bino bana ya mama moko mais koma bozoboma na boye bozopresi mbelenga po motema glodi dia suka napesi bino bambote place bozana na bonne relation na bango wana bato nanga déjà ya kati déjà bayebi nde tosolola bongo bacharge omba potongo bacharge ya Mokonzi bakolo masolo opesi bambote te bacharge ya Mokonzi banani yo bacharge ya Mokonzi te bacharge ya Mokonzi oyebi te nga nde na be na simbi charge ya Mokonzi oyo omona babi baya bacharge ya Mokonzi baya bamadiembela parce que bamoni eke la crème fraîche bamoni ke mwa de mona tikili bango spasi baprofite badiembela nga nde na simbaki makambo wana ya bato tu oyo fumani ndenge abongo ya fula afula bana wana baka mitulu kwa bania wana banani wana
Ah, papa, moi, n'attends pas pour n'entendre pas combat battu. Vas-y, comprends, bami. Ah, tout le monde y a au bout. Moi, je fous là qui par moi, mais tellement baza ingrat. Baza reconnaissante. Bah, il y a qui va nous finir Karine au salaire donc ça va bon. N'attends qui bango. Comment il va pas me faire maintenant c'est bon à moi si na suivre bango pour na. Mais bango peut avoir qui bon Karine Karine pour dire makambe, misu sina rolo bango te po bana poto bala ki balanda qui va bi Karine makambe. Ba bisa pe la vérité mo vous avez. Bango ba benga ba mema malikolo ba 50 €. Dans ce cas, si bango 50 €, ba biso finga pima bo finga e. Ata na lia na bango lobi ba ba tuté. Ba mema malikolo ba 50 €. Donc, il y a un moment qui est 50 €, il finir qui mal. Ça c'est pas Karim au code de ma bourre ma casse, pour Karim au code de ma bourre ma casse, pour comment va tout ça va payer. Papa, la émission que avant Pouka, faut l'homme. Bien sûr. Avant il y a faut Luka. Mais on va l'homme. Karim il n'a pas besoin personne déjà makambu, ya ba ke na sima makambu wana mbongo boya biloko na feya. Ya bisanga ba personne makambu, ba personne sur na mbongo mama. Papa na ngai. Ba personne makambu. Quand il est sibino avant Pouka Folona, avant lia foluka. So déjà pesibino makambo, après sibino ba relation. Ba vrai charge à mon compte déjà banani. Muta sima charge à mon compte déjà pilipili de makambo. Ba il est ça ko par exemple responsable baby mambo. Que pilipili makambo charge à Karine. Donc ba charge wana otoyo. Ba za ba ma diembe na ba de l'autre côté ba charge ni no tangelanga. Pilipili soit récupérer mambo na ye. Anga la zaka na bango. Quand on est au internet et à l'église, dans la crème fraîche, à zone, il boulot dans la crème fraîche, il y a Zana Bango. Donc, il y a aussi des boulot. Nasi na émission oh bah ça me tout le roi bannière on a kimisa bango. Bon on vient bolo ba ke baba charge Karine ko baza ba nani ba je loro. Mais puis besoin moi que vous avez ka bana maman mo ko da Karine ko ta valida ki bango. Ngana Holanda na pour la na Karine. So to bana maman mo na to bana papa mo te. Neti ngana osangana bango te pona na liena bango te. Papa moi to c'est Karine mo ko tu fais ça ba papa belé avec ba belé. Ah ça dépend de yo sulango wa papa. Kasi yo bika vous avez bana maman mo papa mo. Kasi po yo bika to za famille moko. To za bana maman moko. Yango na bi. Ndene na liena bango te do so to bana maman mo se to bana papa mo te. So ça que Karine ta poti bango na simana nga na papa mususu. Donc c'est que ngana bango to maman mo mais yo ko ko bouder bango. Babi yo zima kambu. Yo zima kambu ko bouder bango na bana ya mama na yo babengo boye. Na na tante o sala boda o zusi. Mais papa so na tante no sere mission pour la pêche le bino makambo futa na kondi. Mais comme na tante ka pour na soki na mission balamo balamo. Et mission par rapport à quoi na déjà la Philippine de makambo déjà. Si ba benga nga po babi ke na muta makambo. Ah bon? Si ba benga nga po babi ke na muta makambo. Parce que na tante na kana semi. Ye ba ko Philippine la lobby avant zo Philippine moko za salaka déjà Philippine. Ça dit déjà Philippine. Yo fula no yete. Yo fula no yete. Yo no ba sana ndenge na po luka pes. Te, Karine Philippine apo yo. Siko pima. Question na ngotu na nabi. Siko ba rando na bino, hein. Karine siko agera monde. Rando wana na. Kasina bana mama moko bana. Bana ebi bango te. Faut siko ye mo mama na biso mama présenter nga ke pima Comment ndenge za wana ba fan na wana ba ser na yo. Siko ya ngwana na. Ngwana ndenge na za bo na ebi bango te. Pima yo na moni méchant na comprendre te. Ngwana plateau na gara bo papa. Ouais, na lobi ya siko, ouais. Ye moko ayebi pe na rando ngo bien ayebi na ngoti. Rando bino bo sala bo. Ye ayebi ngo bien ayebi ngo tube. A pe sa no. Neti na pe batongo yo bino bo lo banana rando na bango na ebi bango te. Parce que batala marate ba yeba ni te ba de loko. Donc ce que vous allez voir les filles ou bien les c'est ouais. Bino bolobi ke po soki nga na yeba ke na ba rando na batu moko boye bango ba charge mo kona minute dana nyana lo ba ke jeza bo neti nga na na ga shubi na plateau yo kota ke et puis il m'a envoyé sous na ndenga charge mo konji. Mais la mission va na moto par rapport à quoi. C'est que tu comprends tu comprends tu comprends que emeka yo ndenge tozoyi baba mpo ya lobi ayebi baba bon yo banda na kofungola c'est que pilipili banda zwaki ba déboulot na ye aza su connecté te to ba bongo koma po mutu to aza connecté ayebi ba charge mo ko lobi bien boza bana mama moko siko yebi bango ndenge nini yo ndo lobi ke libota mokonza sali yo ngana lobi ya koko yo bike mokonza ndimi bango akoya mo mama na biso ndimi bango to seke toza mama mo meto papa mo te parce que ngana na lien na bango te mokonza la bango fungola na livre fungola mo livre ngana na lien na bango mwana wa pilipili mokonza lobi présenter ba charge aibna nuya ya bango te non rectifier il y a lobi ça ba charge donc c'est quoi le côté mo pe bazo ba charge ce que tozo ba te ba charge ngo po biso to confirmer bango ba to luka ke ba fulama yo na ese na so bola na libanga tie ni bandele mission ete bino ke Karine mokonza za ko ba wera soni ya ba kino ba fali pupa ba faire goal o ba fula ba mission on comprend
da bango père sali mo ndoko na bango moko boye ba fula mana ti mama ya mama après mec a confirmé que mani ye moko albi ke wana bana na ye donc c'est que toza papa moko mais toi maman moko toza maman moko mais toi papa moko te donc na minute na ko ba bango te pona na lia na bango te Karim Mokonzi yo ba rando na yo na lia na bango te balani ekoti tina ndako no moni ya bana ko ba bi ke ba pengana nga banana oh même tout monde a voulu souder des mois ngo yo na makambu papa yo lo na makambu menga omoni biso to ba songi.com donc grand plateau a kilelo to lobela nyonso na zala na ba tuwa ba benga na yo ba pekisa ko leka susu na ba chaîne wana te Philippe yo so ba vanti na nga yo pekisa yo ba bi ko leka ka oya lingate tanga komba ko ba ndeli sele ko pekisa o se ko binga pena bien te ba pekisa nga papa na nga jamais projet ya kenda poto kala matene rapport en jil ba tu ba lo ka ba kenda ba poto bandambu ye déjà amona nga na ba télé apekisa nga te Karim Mokonzi oyo ba salima de moi ba omona o te pe ba yo nga ku ba tuna nga yo okoyisa bango nini yo sana la crème okoyisa bango na lobi na yo ke retour na yo okoyisa bango faut retirer maloba ke bango ba pekisa nga ba nani ba te loko te makasi ba pekisa la crème fois ba te loko te nde no ba bona ko se dresser na bango ba te loko te ba pekisa nga na leka na TVT bango ba lekisa nga ba lota magi dembo mwasa pembe toyebi pilipili babengaki babise kolobelaka lisusu makambo ya Karim Mokonzi te mais pilipili ye tokokomprendre ata zongi lisusu na net kaka na komba Karim Mokonzi bazoboya yango mpe babengana ye te pilipili ozalaki debulone nga na yabi pilipili badebulonaki yo mitema mabe yango mosusu fo boloba na te fo botuna avia motu papa mami obengana nga na qualité nini parce que nga na travaillaka na ye lobeli munene ya Karim Mokonzi eza nde pilipili bacharge na ye tout le monde ayebi bawana balobaka bilobela bamatiembela moko boye ni suite ni quoi tope esika bobime te no identité mela soya mwa question mo etalaka ya bunda Caroline du Nord Charlotte yo yebi en tout cas masolo mo yeke yo no bon fabrication donc Karim Mokonzi na fabrication masolo mo et bien kayo pese la mo bien pour tozo ba pete milinga fabrication ta luki Karim Mokonzi passe les promotions et pas to Karim Mokonzi ta benga fabrication asa les promotions tozo baraté to Karim Mokonzi ba zo alwa so ngela so makambango tozo lo ba matu o fabrication wana ya ka ba n'importe quoi ba bilobela mais batanga muna yumba o lo bango yana ba ba eka mba osala te bilobela fabrication obenga kumami na relation nini dans ce tout dans mon nom dans ça makamna bana bilobela moko mabe ndenge baza wana baoluka babezi babuzoba sigone ko buzoba vrai buzoba oui bozoluka babezi donc baoluka babezi likolo mpoza fa lobi ke mupe benda koni donc pas de rancune toboyi makambo wana ya buzoba so moto alobi likambo te bokosa eza na yo bi eza nango lokuta fabrication ndenge na ye Karim ngami posa mamla ndenge na ye c'est tout en tout cas balobi benda koni ndenge eza po talaka mais er mo bino benda koni te donc bino na ngam biso ko internet c'est église te ba ato zaka bo yena kisoda to kena kisoda yena ki mumpeto yena mumpe yena ki mamwelo so ki mamwelo to kena mamwelo c'est ça en tout cas mais nga pina comprendre te bon balobi ke ba artiste donc ba journaliste soit ke poto cimetière Adaï déjà d'Aïtou. Mais tu comprends que Karim Mokonzi. Ni qui lui met quoi son matisse ce que ça nini hein na évité poto za cimetière baptiste. Il y a aussi bino Karim Mokonzi la baronne 3 fois la baronne. Moi si Nzambe fait ya pambeti na kati comme dit 3 fois la baronne. Donc moi ça l'église catholique na valeur. L'église catholique bande banda. Siko il y a l'église na ebisio. Madame YouTube. Nani? Madame YouTube. Omekate donc on a vu ça il y a un mystique il y a ça terrible et on moni à chaque fois na tika so batio leti biso ba la crème fraîche ba pilipili bo tena na otala ataki denge lote donc faut mutu nyonso ata alobi atei makamne église kuna conférence moi ezalaki place boye na martyr faut batia titre atari po yeke so bamoni ka Karim pan donc ya madame YouTube yana na yeba monsieur YouTube bien nani pour bafuta ke non tana compte kombo ko papa azana na mbona bino nde boto mula Karim Mokonzi po par rapport à quoi ça là déjà yebsene to diembela ko to jwa makambo
Parce que la baronne a dit, Adam ou tout à fait mystifié. Donc, il puis mon compte, tu vas comprendre l'émotion. Allez là, Karim me compte, il y a un pote, il s'abonner à ma chaîne, na biso partout dans chaîne, il y a un grand plateau, il y a un pile mon compte, ça veut dire que non, il y a une décharge à mon compte. Oui, c'est une mission qui ça me parle, Alex Sou. Pour s'appeler, une mission, donc ça c'est plateau. Plateau, tout ça, trois. Toujours le plateau, on va la compte, la parole. Vous s'appeler, vous s'abonner. On a dit que Matimato, ça y est, ça. Ça va, ça va. On a dit que Elvis aussi là. Donc, mon coiffeur, on a dit dans le salon, la couronne royale, nous avons mixte. Donc, on a dit nous, on a côté à Badio. Donc, Elvis aussi là. Donc, aussi, tout le monde va un défi. Donc, on a aussi merci. On va à Londres, on va au Canada, on va à Paris. Kevin, on va nous sommes en Athènes, nous sommes en Athènes. Donc, jusqu'à là, tu as Papi Tomatal. Donc, il y a madame Naïo, maman Cécile, Papi Tomatal, Paris. Donc, il y a Clary, Amisha. On a pas anticipé, dans la savane, Simon Mangola. Donc, on a dit que aussi là. Donc, on a l'émission, donc tout ça, dans le plateau. Merci. Vous pouvez pas faire l'autre compte. Kwangana muchambu kitoko mingi Allez moi